mbote na biso bandeko tokutani lisusu na mokolo ya lelo na ndenge toza kolakisaka bino kompani ya sika toyelango na Congo na nkombo ya Medex. Medex ezali esika oyo tolingi kosangisa minganga na bandeko baza na bokono pote mutu nyonso ya bokono yeba ndenge nini na kolengela sante na ye, ndenge nini na kolandela sante na ye. Soko za na bokono te kasi ozali mutu yebi ke lelo tolobi okokobela esengeli oyeba kisi ni bapesaka yo enaka ya urgence oza na posibilite ke munganga nyonso oyamba yo ayeba ndenge nini basalisaka o bandakala traitement nini osiozwa. Yango tozwaki likanisi ya koya na kompani yo na kombo ya Medex. Medex aza komemela biso carte medicale oyo ekopermetre yo sur le plan digital otia ba information na yo nyonso na esika nyonso ozotambola connexion ezali munganga oyo ya koyamba yo azwi carte wana akotisi na ordinateur na ye to na lecteur nyonso ya USB azwi ba information oyo eza na kati to yo moko na ndaku ndenge toyebi bandeko baza na probleme ya tension to ya sucre munganga kokoyebisa bandako za tension na yo bandako tala dosage ya sucre na yo to mwana za kobela ba information na nyonso okokokoma yango bombi yango na esika oyo ya kat na yo wana tangu okende pa ya munganga munganga nde akokolandela. Ya mibale tozopesa posibilite ya lisolo kati ya munganga na pasion na ye munganga oza na esika naona ndaku ndekwa beli akwei kuna to abani koloka nzoto eza lisu maramu te me yo yambaki esafi simwa emoni keza pasi po yeba kisi nopesaka ye basanza mibale to misato tombula mombeleki yango wana tango oza na Medex oza na posibilite ya kokota na information ya patient wana tango abengi oyebisi ezela moke okoti na platform otali na badone na ye traitement nini opesaki ye kisi nezaki malamu mpona ye okoki facilement kokoma kisi ya na lisusu. Kuna bandeko ya minganga tozopesa bino lisusu posibilite ya kozwa lisolo na baminganga na mokili mobimba. Pona bandeko babelaka bwana bezo ya seconde opinion ya mibale ya munganga mosusu na Medex baminganga baze ebele oyo moko pona okokosenga ye soko lingi pe tozali na bahopito na Hollande na Belgique na France na Allemagne oyo bandimi kokolabore na biso soki mutaza kobela na Kisasa na Lubumbashi na Bukavu na Mbandaka na Ariwara na Ngandajika na Bulungu na Mbura Mutwana tokozwa information medicale na ye totindi yango na bahopitalo toti koloba na bamboko toti kotanga pona opinion ya mibale bango bakotala ndenge nini aolandaki traitement kuna tominganga bamone ke patient wana mwaye basalise lisupu nezate bakobenga bakokoma biso tokozwa bainformation na nyonso totindi yango na bahopito oyo tosololi na bango bango bakotala soki deuxième avis ezali mpenza nécessaire ya kodeplace ndeko wana tozali en mesure ya kodeplace moto kolongwa na Congo komema ye na mboka oyo minganga bakokosunga ye. Droit ya santé ezali droit ya moto nyonso tolobaka yango na mboka na biso me realité biso nyonso toyebi yango bahopito na biso modele ezali toyebi ndenge nini kisi ya malonge eza te bana mai ya inde bazoyelaka biso na bamboka na biso tabokotanga bakombo bazwa na bakisi ebeba nyonso wana mpona nini puisque carence ezali toza na teknolojia mingi te na mboka tozali na baprobleme ebele etali koyeba originalité to esika oyo kisi eza kobimela yango na bateknolojia tozali na ngwa na Hollande Medex na ndenge eza pe kosala na bamboka msusu ya Afrika biso tolobi mpona nini na Congo te yango wana tozwelikanisa koya kointroduire yango na Congo po mutu nyonso aza posibilite oza na hôpital na onde somba ba appareil médicaux ya bakompani yo boyebi awa na poto to na Hollande to na bamboka msusu tokosunga yo tokolukela yo subvention tokolukela yo posibilite ya kozwa credit et à partir na yango procédure ezali oyo kolandela po ozwa mbongo et permettre yo osomba bakisi en utilisant plateforme na biso bien sûr et ko permettre yo tango ozwi bakisi tozwi baappareils médicaux obongisi centre médical na yo bapatient na yo nyonso bazoya mpona okotisi bango na kati ya plateforme oyebaka traitement nopesaki bango
oye baka nani afuta kito na afuta kite bande kwa diaspora boko mitu na me biso e kwa interesse biso na nini tope si bino possibilité o ezali ke na isika yo zali boko sala isika moko boye to lisusu fungoli dossier medical pona yo moko poisko okenanjo na Congo soko beli kuna esengeli ba yeba traitement ni bapisa kwawa e okoko benga pe na urgence pona ba permettre que minganga ya awa ba yeba nini zole kakuma na kata dossier na yo okoko fungola dossier mususu pona baboti pona bandeko pona baninga okola na bango oyebi si bango bien sûr que ndengo zaka na telephone na yo oliko ta Facebook ler nyoso kota ka pe na medex.care et bakisa ba information ya zozanga soki mutabeli na kisasa soki mutabeli na bulungu soki mutabeli na mungandajika basibenga kabiso basenga kabiso mbongo oke na Western Union utindi mbongo wana me mituna mbalaboni basakana na biso ke mutazobela nete me balimba ba feste bakosi oke mutazobela na medex koza na possibilité ya kocha mbongo na yo na compte bien déterminé yo moko zolandela yango zotala mbongo wana ezali to ezali te ezali assurance te ke chaque mois ofutaka mbongo non yo oplace mbongo na yo soki ndeko azobela na Congo akei azwi traitement yo moko zweli rendez-vous to ye moko azwi rendez-vous na internet rendez-vous wana eko permettre ke yo yeba akendaki ale munganga afutami a partir ya plateforme soki akendaki te eke rendez-vous pezwa makite mbongo na yo etikali ndenge ezalaki donc makambo wana bakosaka biso lisusu ke mama azobela mteme beti yo alotimbi mbongo bango kuna bazwi mbongo barenye nango eza lisusu te donc solution pe ya monene mpona biso na diaspora yango wana mpona kokale bala mai bayeba ke na poto na mbongo ya facilité batika bajo wana mutabela nete mais bon bampunda tinda bango kuna baganya nord ou bien desordre donc makambo wana na medex toza kokumemela yango solution mutazobela ozwi rendez-vous na plateforme docteur okomona baliste ya baminganga na kati ya Congo momba oyo baza deja inscrit na kati ya plateforme soki poza munganga toza na ndeko ya munganga na mikomisi te profite na okasion yebisa ye akende na www.medex.care akomona kuna esika oyo ezali mpona personnel medical amikomisa kuna e biso tokoyeba ndenge nini kozwa contact na ye mpona oyo etali esika nini tobandotindaka bambongo na ye soki bato bazwi rendez-vous na ye tokosola na ye bien sûr na biso na diaspora solution ya monene yango wana mutazobela abengi okoti yo moko okreele dossier medical na ye okoti nsima information ye fa koti sa to obengi ye osololi na ye yabakisa oyo etikali okozwa email mpona koyebiso code nini esengeli koutilize e ye na nsima akei na rendez-vous pa docteur mbongo yo tyaki awa e permettre ke bafuta consultation na ye na mikolo ekoyaka nsima bapharmacie mpe ekozala oyo ekokolabore na biso mpo osomba kisi oyebi ke eza sur esalamaki na esika ya malamu mpe date ya péremption na yango ezali nano ezala te bakisi oyo bazotindelaka biso si eperima deja na remercie bino soki mituna ezali okomela ngai na kati ya info @medex.care ou encore kota na site na biso www.medex ezali kokomama medex.care donc www.medex.care mpona biso bana mai yango wana nde esika oyo okomona bainformation nyonso mpe likambo soki ezali kobenga kosolola na Facebook na LinkedIn bapossibilité ezebele oyo okokokota en contact na biso matoni.